René Lokwa, Nafali Poupa, Nzembo et Bimi, Nzembo et Asile Marché, Dessa Seti. Tomouye baki déjà que Nzembo et Kobima, Tose Kose la Poto Lobela Nzembo Ango, mais comme Nzembo et Bimi, et Lokwa Liboso, impression en Liboso, côté Moulaï, Eza Moulaï Mingi, Selonga, Nzembo Eza Moulaï Mingi, mais en tout cas les trois premières minutes, Yangonde Nzembo. Trois premières minutes, nde sa, esali Nzembo wana, ndenge René Lokwa yembi, kobina danse traditionnelle wana, esala ki bien. Si te oyu, ba pona ki pona kosali la clip, e correspondre penzate. Nako ki komi kosa me, se totali eloko oyu, ya fali, place ba bine la ki Nzembo wana, e memaki mwa eloko moko boye, ya ki tradition, ya ki mboka, par rapport na Nzembo, ya desa sete ya René Lokwa. Si ka bato belé na réseaux sociaux bazo sala comparaison que non bazo loba ke fali aza maître ya ba makambu ya ba musique traditionnelle ayemba kango bi ayi penako ye aza numéro 1 na ba Nzembo wana yango na ngina sala mwa comparaison muki na ba Nzembo traditionnel comparer va fali pou panenga bimisi ba Nzembo na déjà mi balé wana tozongi sima totale mutu lokola wera. Parce que ouais, rappel côté banzembo traditionnel, ce n'est pas quelqu'un avec qui il faut blaguer, il faut jouer. Depuis Moulolo, Kalaï Bungi, c'est une chanson traditionnelle. Bozongi na zengalo, kibusa pimpa, traditionnel. Tozongi tomati lisusu, toke na zengaluketu zai loko mususu pe. So tozongi pe sima toko mwona nini Nzembo yo. Bloke kadena, ezape na kimboka moko boye. So ito matiti na ba makambo wana nyo, tomoni 7 jours de la semaine, ba Nzembo zalaki wana, ba Nzembo traditionnel zalaki bele, menangina zwaka ka zenga luketu, paske yangonde identite ya wera son, koto pe desa seti tozi, muno kwa mboke kwa te wana, yangonde zo sala pe identite, ya fale ipupa. Bien que identite ya fale zalaka mwa difficile koyeba, kombo na ezan simba, mais azako valoriser mingi côté ya Équateur na ebité mingi azalaka parce que kombonde epesaka identité ya mutu kombo na ye ezako identifier ataki mu Congo mais azako valoriser mingi culture ya bamongo tellement que bato balobaka azalaka soki mutu akuna bon en tout cas c'est wana ezape na makambo ya gravité soki tokoti sika na Nzembo lokola zengaluketu tozwi desa seti ya ndeko na biso fali pupa. Na ebite so eza Nzembo ya René Lokwa to ya fali paske ebandi fali fit René Lokwa. Deja ilakisi keza ya fali. Epi atiango na sheni na emoko. So keza laki ya René Lokwa ndia zako beta, zako imba na fali. Bani bati ya René Lokwa fit fali pupa. Alors, confusion deja eza na likambwana. Ngana zako konsidere sika Nzembo yo eza ya fali ipupa. Sika ba Nzembo ndenge tumoni introduction. Botala boyoka introduction ya Nzembo desa seti. Botala boyoka pe introduction ya eloko oyu. Bo komparango sika na introduction ya Kalaï Bungi. Kalaï Bungi ya wera son. Paske za Nzembo ya traditionnel peza pe Nzembo ya wera son. Bo zwa na bloke kadena introduction nango bo zwa kibwisa pimpa. Introduction nango, bozo zengaluketu introduction nango. Wanande bokomona ki ye vraiment roi ya ba musique traditionnelle o yaza ko moderniser yango ko valoriser yango bien. Ponanga, je peux ou ne pas me tromper mais selon nga, je vois que wera son aza likolo makasi ndenge aza ayaka nanu na Nzembo. Un instant. Ndenge ayaka na ba introduction na ye, Nzembo avaye banda, ezala Nzembo ya rumba, ezala generique, wera ayebi ko intimide batu, ayebi ko mema batu na kiriosite. Ba Nzembo na ye nyo sa tradition na oti koloba, tozwi Nzembo ya suka awa otu zo benga zengaluketu. Zengaluketu ndenge zo bana, yoka instrumentation, yoka orchestration ya Nzembo wana, yoka chorale ya Nzembo wana, kobina ya Nzembo wana kobina wera lakisa ki penza traditionnel na kati te asala abina ki na modernisation me fali abini na traditionnel me sika so toza kolobela Nzembo
Nzembu nenge balobela ka nzembu, vous allez sentir que wera c'était monstre. Yango na lobaka to comparaka batu batute mutu na mutu azana makambu na ye azana ba qualité na ye. Fali aza e beau chanteur mais ba qualité na ye to jamais ko comparer yango na batu lo mutu lokola Werason. Werason c'était monstre. Boyo banzembu na ye nyoso. Wera soki aza kubimisa nzembu. Introduction nango ememaka batu na curiosité. Eza la générique, eza la rumba, eza la nini. Pwe bar, po na nga, ba na kotia bar e toujours likolo ya Werason. Kwa ke boko loba, kwa ke mutwa ko lobe, soki bobo yo ki ba introduction. Ya ba nzembu traditionnel nyoso oyo fali abimisi. Boyo ki ba nzembu nyoso. Traditionnel oyo wera bimisi. On ne peut pas comparer. Werason restera toujours le meilleur. Werason restera toujours le maître. Na makambu nyoso na pwe nyoso. Parce que bango tu, ba memeli biso ba nzembu. Eza na miziki oyo ba, il faut batuba yoka, batuba yemba. Wera, il nous a donné a tien nzembu na zengalo ketu. E kartona monde entier. Malheureusement, album wana esala pena promotion te. Soki wera asala ka promotion 7 jours de la semaine, nenge basala ka promotion album, na yebite soto ngai to suka wapi na album wana. Parce que toutes les chansons traditionnelles na Kachwana, ce sont des très belles chansons. Mais, faute ya promotion, wera sona na yebite par quel moyen, zengaluketo yagi ko prone likolo, kole kabanze mo mususu, mais soki boyoki zengaluketo, côté danse et ata soki ozana kanda soki babeti nzembo wana na fete ko telema kobina manzembo ya falipe ezabie na lobite ke manzembo ezabie te nga kote manzembo traditionnel wana kozwa na yonga banzembo ezabie mais quand to compare la sauce de Fali et la sauce de Werason Wera restera toujours le véritable maître côté boyoki introduction na bakobeta banzembo ngone baza kobeta. Fali azako beta bien mais mingi c'est comme si azala ki précipité azala ki agité comme misa nzembo ayoki saki batu déjà nzembo ezalaki mais il n'a pas pris son temps ya ko travailler nzembo il n'a pas pris son temps ya ko tala ya ko yoka ba nzembo misusu oyebima déjà ba nzembo traditionnel abimisi nzembo kaka 8 minutes so botali après 3 minutes nzembo wana esilaki déjà elingi après 3 minutes parce que après René Loko kwa koyemba Fali n'a pas chanté quelque chose de bon n'a pas voix tant se zape mungongo mungongo ya Fali eza adapté te na ba nzembo traditionnel. Tenga toyoka kaba nzembo nyoso traditionnel boyoka kaba mingongo yebima kakune za kaba mingongo moko ba voa dome oye yemba kaba nzembo traditionnel buko santiri penda eza mingongo ya mibali me oyo eto za koyoka ba nzembo ya Fali traditionnel mungongo na epena esimba kate na musique traditionnel batu basepela kana musique traditionnel me mungongo ya Fali e impoza kapenza te mutu ba capacité na artistique na ndenge ya tradition. Soto zi mungongo toyoki mungongo par exemple ya Werason na bloke kadina. Toyoki mungongo ya Werason na kala na nini na kibwisa pimpa. Toyoki mungongo ya musique traditionnelle ya Werason na nini oyo. Zengaluketu. Bo sentir que il y a un homme qui chante, il y a la musique qui joue. Mais côté Fali, il y a la musique qui joue, mais il n'y a pas un homme qui chante. C'est comme si légèreté, mungongo ezana kilote pona koyemba banzembo traditionnel. Mungongo ezo koma penza te. Mungongo ezo tout a pena place wana te. Mungongo eza moi genre côté musique traditionnelle. Ngwana eza po devine nga côté makambo ya Fali, côté musique traditionnelle ya Fali. Fali mungongo na ye eza ngoni ba musique ya bana basi. Eza la kana tendance ya mingongo moko léger. Ndebo zo mona ba Fali aza ko exceller côté kuna. Mais soki eza pe musique oyo ezangi texte ya makasi.
musique oyo ya bana basi ba sepelaka nango eza ko berce basi soki il faut ezala na texte et puis mongongo ya lourdeur lokola ba ba vena biso ba madilu system ba kofi olomide soki ba pointer mingongo na bango na banzembo lokola automatique kofi eza na nzembo moko bo kombo nango automatique kofi eza na nzembo kombo nini Stéphie, Stéphanie, comme ils ont un album, je pense pas de faux, parce que je ne me trompe pas. Bah, ils ont un banzembo, soki oyoki punch ya mungongo ya mutu, ils ont pesa yo ba frisson. Na ndenge on a za kolobela ska banzembo traditionnel, ba frisson, mungongo pe pesa yo pena frisson côté fali, eza moins genre. Mais ba musique traditionnelle nyoso tozaka nango na mboka Congo soki wera bimisi nzembo moko traditionnel boko sentir ba frisson boko sentir vraiment que mungongo ya wera ezo simba na biloko wana musique nyoso traditionnelle o wera bimisaka e simbaka parce que mungongo na ye eza ko simba eza ko kukana pena na ba mbunda wana ba sis na ba style wana na sens wana nde na lingaki na sali la video na nga kupesa comparaison entre desa set ya fali na zingaluki ya wera son qui a fait mieux selon moi je pense que na kupesa côté et dans la côté introduction na kupesa wera son penda ba note ebele côté pointage ya mungongo na ba rythme wana na kupesa wera son toujours encore une fois ba ba note et puis ba rythmique wana orchestration wana wera son eza makambo na ye tokoki jamais ko sala ba sembla ya ko sous-estimer ba valeur na ye Fali de l'autre côté il a très bien fait chanson nzembo za bien René Loko mungongo na ye ezo kene na ndenge ya ki traditionnel Fali on dirait ye ko pesa kaka valeur na ndenge ya danse ko yemba pena nzembo mungongo ezo kangate ezo simbate par rapport à René Loko wana eza selonga je peux me tromper mais en tout cas wana po de vinanga oya ko se plan émission o se peli o tie ba commentaire o like oyo nanu asabonati place na bino yango yo place o na singa kana bino toujours boyaka parce que za place ya ba analyse ya solo ya lokutati oyo za na posa ba vidéo ya motivation ya Canada nenge boyebi na sala kana Gilmas le motivateur za chaîne mususu kuna bokuta makambo ebele ba baza ko tsenga ngana sala ba baza ko tunanga mituna na ba commentaire bokene na chaîne wana bokukuta ba réponse na ba souci na bino na ba question na bino ebele ezala makambo ya salaire ezala makambo ya misala makambo ya immigration nyonso eza kuna na kacha Gilmas le motivateur. On se revoit à très bientôt, à plus.